Salut, salut à tous. J'espère que vous allez bien. Appena bien à Bolingo, en colo, je suis allé combattre là, allé combattre la paix, bino. Allé combattre la paix, chaîne, nabino, même la cabine. En plus, bande konangai, tous en a mingité à Colobela, mais et salika passe comme on a boué. Ma cambo est zolé qu'en Afrique, bande konangai, en tout cas, passe. Passe vraiment. Je retiens la bino mon vidéo, ma vidéo bon mon on s'est tamboli partout, mais Biolendi TV alobi a même la bino ta moi implicit du soso et koka ko sunga bisonyo soto et ça la ka bien na tiki bino bolanda na no vidéo o bongo to solo la sema. Du 7e rue, quartier industriel dans la commune de Biolendi. Au Canada qui nous mit ensemble. Domicile sur l'avenue Lubaki, numéro 617, quartier Lumumba, dans la commune de Lingua. Nyati Bambundi Shop, alias Poisson, sur le 740. Domicile sur l'avenue Aigle, numéro 1, quartier Jamaïque. Hein? Dans la commune de Kitambo, Excellence, il est dans le Gongayakli, à la Kakamenge, dans la mission. Mademoiselle, les bengi, Yabuila, Rihanna, tellement. Le missile sur l'avenir, qui porte le numéro 5, Mumba, Mouna, à la commune de Matanou. Et Vraiment, nami bali boye, bandeko, bino moko bana mboka. Vraiment, boko makubo maka milima batu, boyi baka bo violaka. Eza pasi bandeko nangai. Eza pasi pe mawa, tozo kende wapi, uwalon nou, namboka Congo. Uwalon nou, vraiment, tozo kende wapi. Nzambe kaka asunga sans nzambe eza pasi bandeko na ngai eza pasi makambo oyoyo otala mama boti mwana na ye lelo mwana na po akola le msupo asunga bale libota na ye me batu balimine vi avant nini kaka bakuluna bato o bazo levaka batu pe bazape na mikondi na bango pe ba mikonjo wana pe basala ka bisika bien bandeko bobo ye ba bango eza pasi loboko to mwe lokwa ba komi ko kangaka bango mwa ba secret na bango komi ko bima me wana te ata bakangi bango ba koti bango prison me kaka bango mo pe ba ko libere susu bango mboka ngwe ke 25 degre nini bandeko na ngai Papa c'est bon ba pinyusho moko ba monike ba banda ko sila ka soti moko na moko parce que so ba che bon na ba prison ba zo kima ke ba si sa ka milimo abatu lem so muto ba boma ki lobi na moko na alinga kaza la président lobi na moko na alinga kaza la ministre me ba katye ka vi na mukuse bande ko langa eza pasi mingi eza pasi ko mona makamba boye Boni ba mama ba zo soufri na mboka Congo. Ba mama ba mesela ko ke no ko luka bo ko luka mo mbongo na bango ba bi makala musu ba 5h. Po ke no ko luka ata mapa oyoyo, ake no ko somba ta Thomson oyo ate kana kwen. Me ba mama ba koma ko banga pona nini bakuluna pona nini bakoaleve bango pona nini ezana na nini na kamo ko boye kriki na bango o bakanga kabatu baleva kabatu pona ko kolongola kabatu biloko ya nzoto pona kolongola kabatu ba rein bandeko makamwana kala na mboka Kongo ezala kata
Mais lelo et comme la biso makamba ba rein et bima na mboka Congo. Bakulu na bakoma na mboka Congo. Hein? Tozo kende wapi? Décision nini oya makasi o bakoyi kozwa vraiment pour makambo esila na mboka Congo. Eza pasi tozo mona bandeko bazo vivre na mboka Congo. Eza pasi okomi po o voyager o kende te na mboka Congo okomi kobanga. Hein? Bino mokobolanda video o botala ndenge bazo kota na bango. Oko ndimate oyo aza moto abomaka bato. Oko ndimate oyo aza violer. Oko ndimate oyo yo penda mo bomi grand sase hotel ya lati veste obenge pe mobala solo nzoka ndendoki ya numero 00. Eza pasi botala na no bango vraiment. Eza mawa. Tolanda. Voilà. Bangoana, ba kidnapper oyo. Bazako kidnapper batu. Bango do kidnapper batu. Bangoana. Ba ina bango Expression 26 télévision sur le terrain pour na ko informer bino voilà. Bango baye pour na instruction. Bangoyo donc yo longo lo Bangoyo ba kidnapper ba violer C'est toi. Vous allez payer. Maman, la botte de l'eau comme la idée de l'eau comme vous avez dit. Ils vont payer. Même un jour, ils vont payer.
Après ça, que déjà à l'époque, ça vient avec la beauté à l'éventoire, il fait 4 ans. C'est bien en France. Il va plus faire une fois les 23. Et on a laissé à une femme de l'autre. On constate la honte parce que vous avez le numéro de la parole est nécessaire. Et si on a dit, comment ça a eu le droit? Parce qu'on a dit, on a dit la matinée. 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 Is that the relay? Yeah, is that what you do? Yeah, I'm not going to do it. Pour l'instant, non, on a des dossiers, il y a des criminels à qui n'a perdu. Ils ont deux dossiers. Premier dossier, on va traiter un dossier à Mbatou, à côté de la Gibatou. Il y a un dossier à Mbango. Alors, dossier à Bakaba, il y a un souci, sinon, on va prendre un côté. Batabo est vraiment, il faut que je la bango, ma décision, je vais me casser. Pe o mususu e azo wanga ngana sale lokote ngana sale lokote me aza muto aboma kabato yo kasi li boswa leta ako ndima sako wanga nachi wana bazo se kabino pena na samote mabose la tan toko bakotika biso ndebo omona bandeko eza pasi antuka
le tango etene makandenge etene miboye bazwe la bongo pena decision moko ya makasi penda ya efficace oyo penda makambo iko ko jiminye na mboka eh ba mindelo bazoye la bongo ba makamba ba re ba tunyoto o ba di bazaka di banda mboka bazoye la bongo makambo ya bambongo ba le lokola Congo ekufa na nzala to mesana na nzala na biso na Afriki ale bazoko ndima makambo ya makamba buzoba dikolo ya pasi dikolo ya nini eza mawa mingi eh kulune ke tonda tendenge nini na kata mboka mboka oyo eza na richesse nango me bakonzi bazoye bande nini ya kosayela ngote kikulune ke tonda na tena nda babomi bako boma batu tendenge nini. J'espère makamboyo ekosilaka. Eza pasi na bandeko na biso nzamba lola asunga. San nzambe eza mawa mingi. Totaka mabolongo na biso na se pona mboka Congo. San nzambe eza mawa mingi. Nzamba lola atale la biso likamboyo. Nzamba lola akota likamboyo. Nzamba lola ayoka mawa. Na milimo eza kuna. Pena milimo oyoyo oyo bato bazali ko limine nzamba lola akipe vraiment na ba miyibi oyo akipe bango penza vraiment ya 100% penza po ba la pa penza esa pasi pe mawa bande ko nangai esa mawa mingi otala mokili mobimba ezoko beba na bakuluna ezoko beba na basase kala makambo esilaka. Ezalaka tango soki ya bajango, soki ya bajango, soki na zoko bosa na teso bakombo la bomba nani, tanga kala. O bakoma yuko boma boma bango, bakambo esila, metenke o bakuluno bazo sala bango lokote pot, soki bazuli bango desizyo penza, ya teye kubomaka bako sila. Pe babando kubanga petetre. Melokuwa soe bazo kangaka bango, batiki bango, bakangi bango, batiki bango, yangonde. Ezo kontinye kaka likambo bande kona ngai. Me soki bazuli bango desizyo penzo ya efikasi penza bande kona nga bakambo yo ekujiminye. Nakala tango wana vomeza kasoki ya bajango basaso babanda ko boma wana a l'époque makambo esilaka. Me siko makambo ezongi susi ya makasi bande ko. Soki bazuli bango solution ko boma bande kona nga makambo yo ekujiminye. Eko jiminye vrema. Metangu bazo kanga bango ka bazo chika ka bango. Yango kaka makamboyo ezo kukontinye. Ezo kontinye. Ezo pesa pasi. Bazo la bango vrema desisyon moko ya makasi. Eza pasi mingi pe mawa. Mboka kongwe baby ya modelo yo. Bana mboka bako miko boma na bango na bango. Bako miko teka na bango na bango. Eza pasi. Nzambe asunga. San nzambe mawa mingi. Bande konangai. Awa, toko mina biso na fin. Ya partage na biso. Nzamba lola aza na bino. Ciao, ciao.